Lokolo yozali yokaka libondeli nanga maya miso ekotanga elika monene sena yo baboti batkufa natikala na suka ya mboka loboko na litama na nyango akosunga yokelanga mawa nazali kosenga yokolo nabotama na lisumu. Bonsoir ma soeur. Ponge zate na kokola la temuteme salinga pasi na bindeni ba na nzambe baza na ignorance makambo ezoleka ezolobela bino lokote ezofungola bino misute mabe ezoleka na internet oyo basigné ba contrat na bango na monde à ténèbres babino tika to détruire ba faible bato bazoke d'église po batiko ke d'église bato basambela po batiko sambela tant ba yoka ke soi-disant pasteur boyaza mutakala pasteur bo bimina mwasi bo olembisa siko bato bakendaka ba église. C'est ça que ba géo satana sali tant bo mona bo bité yango ngala kendaka so sambela te yango biso kendaka so binzambi te parce que ba faux pasteur baza ebele. Il y a des vrais pasteurs et des faux pasteurs. Ba oh bo mona ba libanda wana ils sont des faux pasteurs mais il y a des vrais pasteurs. Bazo sala bino we po bo lemba makambo nzambe. Pour comme vendre la bandaku pour lemba na ba vie de prière et ça va contrat na bango ba signer na monde à ténèbres li kamni ne sila ate to mona makamba ba faux pasteur ebele zorale mususu 5 jours 6 jours et sili ya bango zo bakisa makaka po ba lembisa ba na nzambe to komi na distraction okolamuka na tongo boye Moïse Mbia Maki Kalambai Michel Bakemba Peniel likambo moko esila te bozo comprendre que ba o distraire biso balingi to sambela te to boya nzambe te ma bango bayibi ke ba okota lola te ba olinga biso pe to kota lola te bo fungola misu makambo misana bango mabe ebandi lelo te e kamusa bino te ba na nzambe comment poko sala focaliser pardon ne loko moko na fadi na ngina lala na oki passe na mtema na bi ndeni ba na nzambe bazobunga banda bakangami kana likambo moko oyo ezo distraire bino sambo yeba baza batu ba signer déjà contrat na monde à ténèbres à cause ba bien mokili parce que bon ba boya na bango Yesu ba bi passe à Yesu ne kulusu et songo ba pasteur bo bisanga mabe ya pasteur mbia est boye bien ngolelo mabe ya Mike Kalamba est boye bien ngolelo ya ba o batikali boye bien ngolelo te est-ce que Mike Kalamba est en kende ko ba la peine ya bete ke peine ala ta ba mini jeep mais soka zaki musala nzamba solo pourquoi changer ki pénalité mais nyo sona elobela bino le côté Mike Kalamba est soi-disant qui chante à l'Éternel mais peine zaki toujours na mini jeep était toujours sexy pourquoi changer qui était le long de temps ba ina histoire na bango o peut détruire ba na nzambe biso to comme kan internet peine Mike Kalamba bo fungola misu bofungola misu eza mu pepe ya diable ye makambo ezolinga invité batu et me ba kufa et distraire biso devant la face de Dieu toza na besoin makambo te l'air est grave pourquoi tu vivre na distraction na ignorance à cause ya ba sataniste pourquoi il y a des faux pasteurs il y a des vrais pasteurs bon c'est pas mélanger te que quand ba église union ces hommes mais non il y a ba vraie église pesali bobima na kata ignorance histoire ya Mike Kalamba ya Moïse Mbia bobima Moïse Mbia zamba liboso te bazo basala mabe mais bazana bayoka banzembo na e bazawana bakumisaka Moïse Mbia les gens qui sont séduits par le pasteur les gens qui sont séduits par les mamans prophétesses mais bato baza séduire na onzamba tsakati na bango mon côté yongo moni tozo kuta na ba bêtise o na mabe o na bino onso pongite fona kolobela ba na nzambe o ko za d'accord na nzamba pambola e to komi na tamo be diable atemi azo frapper ba o ya ye nzamba azo protéger ba o ya ye toza na 2020 toza na 20 sur 20 grâce e baki sami 2020 shalom ma sœur 2000 mon frère pardon 2020 oyo eza 2000 la bénédiction je crois Satan a tellement moni to ya bénédiction eza enlevé trop makasi a ya o longola a une épisode distraction au moins makambo et bando bimaka ba mitakala moi aussi quand j'étais dans le monde na sala pe bêtise à mutakala na tindela ka pe mutakala exactement que so tindela mutakala aza obligé à publier eza ba Jésus le capa ya diable parce que mutakala lokaka batu ndeko na ngai mutakala za soki yobotami papa ko kipo na mama mais soko comme na âge mo mutakala ba bombaka soko po mona ba mutakala ba internet bazo loka donc nyozo tala mutakala no comme na molimo mai o comme na mari de nuit o comme déranger ba mari de nuit nyoso teka ozo obligé mona ka bango mususu bando ya ba coucher o bando mona bango te ba bando so ni so na couple na yo ba bando benganisa mibali pembeni na yo
botika milimo na bango mitakala bayebi makambo bazo sala ya mitakala wana bayebi bajena bango bazo sala eloko nini sila kate eloko nini sila te banda to bandi to okende 2 semaines mai kalamba e peniel Moïse mbi nana tinda ka bango bake kolinga basala nzambe biso tuto yamba nzambe pourquoi toza séduit na ba pasteur te nga banda na yamba nzambe be preuve nga na partager na leki na vie na mutu pe na coucher na ba pasteur. Pourquoi je fais pas ça? Parce que moi, ça bala kana ta nzambe. Bon, bazo kene na pressé parce que pasteur wa yebani, pasteur wa zana voiture, pasteur wa zorambo ma bonza. C'est pour ça que ko pesa banzoto na bango pa pasteur ba coucher na bango. Maintenant, mon pasteur wa coucher na yo akosa ki yo libala bali yo tendo moni makambo ezako bima. Parce que mututu olala na pasteur azana malédiction. Pourtant ozola na pasteur, obanga sous pasteur on a okoye église bona pasteur bona ko yoko matia te oya pona ko yoka pasteur. Ton baloba ki bébé je t'aime bébé monte sur moi, ba yaki na internet c'était. Ndo mon ba komi ko distraire biso. Ba komi ko distraction na banzembo na bango, o mona banju ko sambela, o tie nzembo nzambo kasi ya nzambe mona saint esprit komi fatiga lembe mo epozi pongo lali. Zoka tozo yemba banzembo batu mabe, tozo prier na batu mabe. Tout fungola misu, to bima na ignorance. Moi je suis contre personne. Et là c'est présenté parce que bazo kangalo la pona ba na nzambe, ba lembisi ba na nzambe. Balingi ba na nzambe ba kota lola te. Les gens na batu ba komi ke biso to ke sub église te. Ba ko tu baza ba lokuta non. Ya ba lokuta na ba oya solo. Bo moni ba frère tu balingi ba poésie à mokili. Soko moni bango na ba Facebook baza na pine be 10 000 photos. Soko moni bango na ba Facebook ba laksaka ba voiture. Soko moni na Facebook baza la ka likolo ba passer nyonso. C'est ça que baza ba tu ya nzambe te. Mutu oza na nzambe abuka naka. Mutu oza na nzambe il faut za na se. Il faut za la imila za na se. Pour royaume de Dieu, il faut za l'assembler ben un enfant. Mona mkato beti ato fingiye. Azong sa te. Bango so ba bimisel bango ba bezi lo mona bon internet ba créer ba problème. Bazo tia ba photo na bango, bazo linga ba lobela ka bango. Mende to lobela bango boy. Bango e ça la bango plaisir. Diable azo bango c'est bien. Bo créer sous baise. Bo créer sous baise. Bo créer sous baise. Mais to leki sa ba jour na biso mikolozo leka. Biso mutu to perdre présence en Zambie. Biso mutu to tristesse Saint-Esprit. Bango ba tristesse Satan na te po Satan na zane na bango. To fungola miso to bima na ignorance. Tobi mana ignorance maye mbule betaka mbule silaka likambo ezo sila te ba nzambe ba comprendre to vivre na ignorance. Michel Bakemba azana nzoto lokola biso azana ba sentiment nzoto le msusu ba balaka te parce que bazana na molimo impudicité to prier pour na ye nzambe yoki la frère Roma wazanga lola te nzamba sauver molimo na ye toujours obligé to focaliser kana ba makambo nyonso comme kana makambo nyonso mitakala. Tout le monde a oh ya Moïse mbia. Tout le monde a boy. Oh soki ya ibodo. Des choses là c'est des distractions bande konanga. Tout bi mana distraction makambo zo le kan internet. Na koko so pongite na bi. Na mona susu fi wana susu elia na leka lobi. Oh Moïse mbia bizana on a tous en besoin na ngote. Moïse mbia ko abiser na fi wana église na yeba to ba okimate. Parce que les gens qui sont fans de Moïse mbia batu bakendaka sur église bona nzambe te soko tel même l'église a pasteur Moïse mbi omona ke batambongo bazaka liboso bata passe bazalaka na sima na Bethel so tel ba maman bavandaka na kati église wana na o bavandaka libanda ya balabala baza batu moko te okomona ya libanda bazana ba foulard na mutu lokola nga ba couleur échange bango o ya kati baza batambongo mais batonto ba okende kuna ba oke kosambela molima pauvreté elonga bazomona te ke Moïse mbi azo s'enrichir Moïse mbi a des maisons Moïse mbi a des voitures. Mais ce que batabongo atabo lobi ke Moïse mbi les méchants. Est-ce que bato ba otika Bethel? Bako yo sambe na église na bino? To sambe la ndepo na bango, babima na ignorance. Mona nzamba sola priya ke nzambe bimisa bana no tu bazana église ya mabe. So to sambe la pona bongo te ndeko nanga, to mando zaka na distraction akola na mambo zo le kan internet. Diable avanda na internet ko le quand même ndoki na buta ko pumbolo na ndako. Internet est dans la sorcellerie et consciemment c'est pas possible. Remarquez quand on simba téléphone à 12h, tant on souffre beaucoup mais déjà 20h, vous avez qu'à y a téléphone. Tout bien na ignorance. Ba okangela biso lola, ba lito kota lola ta cause ba bêtise na bango. Ba frère wana ba se bateka ba âme na bango à cause ya biloko ya mokili. To boya histoire ni nesi la raté. Peigner la solo ba une fois vanda na ye. Histoire rezo continue kaka. Histoire rezo continue kaka. Histoire rezo continue kaka. Mingi pe o ba continue lo bela histoire o parce que baza ya bisoté.
Toza papa mon côté baza ba na nzambe te. Pour senga Saint-Esprit sunga kabino. Comment vous êtes des aveugles bande konanga bolimbisanga. Vous allez wana pour vous ça Saint-Esprit afungola bino misa sunga bino. Saint-Esprit va commencer à vous dire que yaza yangate, yaza ya biso te, yaza ya biso. Mais ce bon monde parce que vous en attend tout na Saint-Esprit te. Mingo bozo mona ba otanga ko nzambe baza nzambe te. Ba frère mingi ba pasteur mingi baza ya nzambe te. Satan ati bango na pour ba détruire ba âme nzambe. Pour ba détruire biso moto ko luka so ba pasteur na ba détruire biso parce que tozo kene église sans tout na nzambe. Tozo kene église sans tout na avis à Saint-Esprit. Au lieu to ba Saint-Esprit sunga biso to ba ke sika to ni ata makolo na biso so geze sika malamu. Biso to tout na raté. On va seulement à l'église parce que on chasse les démons à l'église. On va à l'église parce que kuna ke ba lobaka makambo. Dans Actes des Apôtres 16 et 26, pardon. Il y avait aussi des gens qui parlaient dans cette dame-là. Pas prophétesse, il y a diable baza, il y a nzambe baza. Toi-même, tu es prophétesse de ta vie. Bokenda église pour batondi une église. Bokenda église parce que babi église na ba sali sarabat. Mais depuis bokenda église, on est bola munino yo mo na vie na. Vie de prière on est comme na combien de pourcents? Présence en nzambe nino pour moi na nyonso o assemble la nzambe so ma beza il faut sentir même ceux qui place ceux qui ba démon baza la place na mauvaise il faut aussi sentir ceux qui sentara même pas ma beza ceux qui sentara même pas il y a des présences ça veut dire que non nous vandi nzambe kati na yote pour ceux qui vandi nzambe kati na obi na ba ignorance makambo tozo le kana internet oyo et comme ko wumela et comme trop to yo otikala boye soyez to tikali. Éloignez-vous de moi, je vous connais pas. Bah frère, on a baza bien. Bah on lit bah soso tous les jours. Bah on a bête de voiture. Bah on a bon na bango. Oh tout au salle d'internet. Oko etali bango te pour bah yebi ke bah si bah teka molimo na bango. Oh yazana ko banga nzambe a se repentir. A ko linga senga nzambe pardon. Mais bon bazana tina kutu bolobela bango tata bo finge tali bango te bazana ba fani na bango il fallait ba yemba na mokili mais ba yemba na mokili ke ba wera na ba kofi ba kanga déjà donc mon ba yana kombo ya bonzambe muto azana nzambe abanga nzambe ba frère ba banga nzambe to mon ba leka na ba direct ko draguer ba fille donc mon ba leka na ba direct ko senga basi ba nzoto na bango ko bazana loko nzambe kati na bango te ata bo sambusi bango o mona ba fanatique na bango ba ke tolinga aka bango Yon moni ça sert à rien. To prier nzambe, ba nzambe ezala likolo na bango. Po bango, babwa na bango nzambe bazana orgueil. Muluba nyoso taza mabe. Là je suis contre. Je suis pas muluba, mais na za mona nzambe. To tiko loba ke ba luba bazana mabete, ba swahili bazana mabete, ba mongo bazana mabete, ma ngala bazana mabete. Nzamba ke la biso na lolenge na ye. Ezande cœur de l'homme est mauvais, ba tu o bazo sa mabe, bazo lati sa ba luba, ba olati ba kongo, ba swahili ba ngonde bazana mabe, ba pona mabe. Zana mutu mususa bandi na pasi. Nzamba pambo la chanson kwa ndeko na biso ya mwasi o Rosie. Wa yembi meilleur ami. Ayembi nzambo kitoko. Meton na komi ko tala ebo akena kina kiko kuta na ba mission o déjà ke ba koma libanda Yesu. Parce que nzamba pambolié. Ma bosani ke nzamba pambole aza capable aussi ya ko botole grâce au apesi. Et ça parce que tozo vivre na ignorance. Ba nzambe mingi bazo fifa na ignorance. Omona mutaya na nzambe me vina eza kana mokili na libanda. Vina eza na nzambe na boîte na makamutu mabe ya mokili. Il est là-bas. C'est pour ça moni ke to zonga sima. Yo moni ke to avancer na kibonzambe te. Ngando kona mino bachola kangati. Pourquoi zo bala te mais na ko bala kaka mobali na moni bende ba yaka na bali. Libale zaka na tanango. Nzamba prépara nano mutu. Esenga ka brisement, esenga ka délivrance. Mama nzamba eza pasi ngaku na kanisa na okokate. Soki nzamba azaki na ngate ya solo, mais na sina zonga na mokili. Combien de combats on a joie. La nuit quand les gens dormaient, moi je dormais pas. Ba tout temps bazo lala ngana lala kate na vanda kabe po wa yo bundisa ngana butu. Et bon nzamba bwena tika ina zaka na distraction mamba ba Moïse mbia, na na distraction mamba ba Mike Kalambai. Non. Na rosa na distraction te na ensemble la nzambe nde a touché bango ba bonga na ya solo na ensemble la nzambe nde a touché mabota na bango ba bonga ba ndeko baza na kata ba église mabe nzambe a touché bango ba bima ba luka ba place ensemble la solo to prier pour na bandeko baza ko bunga to tu ko critiquer bango to tu ko finga bango to tu ko publier bango na kata ba Facebook ya sali ba sel to za na besoin na ngote. Toi, on a besoin de la prière. Peigner la loba qui oui. Peigner la loba qui oui. Mais peigner aussi les femmes sages battues sa maison. Mais là, on y peigner la cocaïne qu'on s'est répété en année. Il faudrait qu'elle tire à bas genoux, ne sait pas prier pour son mariage aussi. Tout à la rappelle deux côtés aussi.
Toko takati ma distraction na bango. Les aides kamba kopé sa conseil au prix. Parce que Bible dit que une femme sera bali azan a droit au divorcer. Même si mo bala kei oza toujours moi si ya mo bali wana po mona ki ma manzambe za pasi. De wande mo bali ya kufa. Mais biso tozana kake tozo ka ba part, tozo ba part, to bosa ke nzamba te wana pas pour diviser. Mais pour encore sangisa, pour yemoka sangisaka. To bi mana ignorance bandeko nanga, to bi mana ignorance. To pona nzela moko. To pona nzela moko, ezaka nzela nzambe, za de gauche te droite te za nzela nzambe. Kolala kolamuke za ngolo, mapele ya msu na tongo le msu pe Yesu au ya le msu tout à l'heure ye. To bongisa nzela. To mo olala okwa ba kufi, otali ba bêtise ya Moïse mbia, obosa npe pongyozi yo. Tongo lali po bosa to lamuki na tongo kamo lamuki na tongo boso liwe ye, to bi mana distraction na bango. To bi mana distraction na bango bandeko na ngai. Na kokozwa pongi te na tali oh na muna mwana na mwasa zolela. Na epona sauver milimo ba fille. Muta sauver milimo ya bana nzambe za nzambe. Nzambe mutabimisaka mutu na kata potopota komisie ya ye. Nzambe mutatushaka magicien. Parce qu'il y a encore 7000 personnes qui n'ont pas encore fléchi les genoux devant les balles. Donc ils ont batu mususu ke nzambe azana taille moko benga bango. Yo sauvé te yo parce que ba prometa ki yo libalo pesi nzoto le msu libale simite. Il y a des certaines pasteurs bazana basi na bango ya butu. Et tant que so zana mwasa butu si sinon au contraire tu dois pas se marier. Mais il y a certaines femmes bakendara on peut sa banjoto. Comme il y a une église, moi j'ai parti prier bien aimé dans le Seigneur. Donc on a quelle église dans ensemble là, donc ba fille to bazana basi ya pasteur. Donc on a peine à continuer l'église on a ba bokenga mu peu. Pour ce côté église là, tu vas commencer à rêver que pasteur c'est mobile no a vie hein. O comme l'autre qui pasteur za mobile na yo, o bando ya église o tala sous maté to comme mourir pasteur. Surtout ngapi mu pepa ne joindre na comment il va mourir pasteur ango. Mais na bolingo nzambe nzamba permettre ki te ke mabe comme langai. Quand tu es séduit na pasteur, ce qu'on monique ezama nzambe te, mets tes genoux par terre. Non comme écoute ko bete ba ninga na ngai, il faut que pasteur abalanga parce que pasteur yema comme ko loti sanga bandoto na ye. Pasteur moi comme que son na la na lota ke ya balinga, na loti ko to bote pour que pasteur comme ko utiliser ngata que sa femme de moi sina ya butu à cause de biso moko ignorance. Moi c'était même pas ignorance, moi ça que na ya nzambe na yeba kite makambo zo le kan église na kase ke batutu basambela na église ba yebi nzambe. Mais ça la batu musuke ayebi makomi makasi, mais zo sala makambo na ignorance bien aimé dans le Seigneur. Tout ça l'attention aussi. Na l'église auto zo koti sa makolo. Tout ça l'attention na basali na nzambe. Eza basali na nzambe mususu azawa na kaka pa kushaka na ba fille ya bebisa. Là moi je vis ça. Na tomba amoureuse à pasteur ton abando sambela sika. Pasteur là azaki na kisi nga na mona ka tesenga ke nzambo lobanga ke azana kisi. Na sali boy na nyo kwami. Mais il y avait tous les femmes qui étaient là, ils étaient la femme des pasteurs. Il y a une femme même qui chante yemba na kotanga kombo na été. Oh batu ba yemba penzemba fi wana. Mais cette sœur abimara na butu grand sorcier. Siko ba jena bango ba sala na pasteur wana. Tous les filles dans l'église bango tout ba lota les mêmes visions nga pena lotaka. Na ka saki na zanga moko bandeko na ngai. Na kenda ke église mona lati pe ilamba ya mulai. Na oke l'église pona bolingo. So na komi na église olina sambela nzambe na olo tefuna zonga ndako nalamba pondu, nalamba madesu donc balongola kinga vraiment kibonzambe kati nanga, mais na zaika na eloka nzambe kati nanga, olena pensaka na nzambe na ko penser na libala. Yo mone zo kutana na ba série oyo. Bata un peu de fois à quelle église pasteur a conseillé pasteur a séduit au mon ami pesi pas pasteur. Yo moto que l'église ne laisse personne te touche dans la tête. Ngana tika ba sambele langa. L'église ma beza makasi ndo nanga. L'église ma beza makasi mais ya malamu pezali. Il y a des vrais hommes de Dieu et des faux hommes de Dieu. Bazo utiliser ba na nzambe, bazo utiliser ba chance ya nzambe. Ko loti sabana nzambe ba ndoto na butuke. O lalo ke lota ke pasteur yo na mobali na vie. Eza ba pasteur mbosa makambo wana na ba na nzambe. Ko loti sabatu ba ndoto. Ngala kanisa anga mokutu na olota ba ndoto wana bandeko nanga. Nzoka toze belé. To lota les mêmes ndoto ke pasteur mobali songa ko lota tiki na oke kupa pasteur ko sukola ba sani. So na moni bona la muki o nzambe mesaka mbali nanga. Nazela kapela la pasteur na téléphone so na pasteur abenga tina mondinge bazu boucher ba kamolinga motema. So pasteur abenga na ko sola te na téléphone. Nzoka biloko na bango batsaka na église na bango soko koti
e kangi yo metaki nazaki ya nzambe nazeli ya nzambe nzamba pona sala misala na ye nzamba bimisaki ngai bino to landanga bobima na ignorance pour ngate ke muta kenda ke glisse kenda ko prier nzambe prière et si lobby au revoir tu rentres chez toi zala na communion na nzambe mais bino bokoma ba fanatique ba pasteur bokoma ba fanatique au moins ozimbongo na yo et belo tie na ba di meza mabete di meza péché tu peux mettre les 10 mais o semer 10 mesikani ozo semer 10 na mabanga pa mutu o sambela nzamba lokuta apesi na remarquer batu ba sambela nzamba lokuta bazana batu balela bango koleka na ba vrai pasteur. Les vrais pasteurs, bah comment bah faux bah comment bah vrai. Bobo il va vrai pasteur, bolandi bah faux pasteur parce qu'ils sont remplis dans l'église. Église ils sont remplis. Mais on a pasteur bah si tout bah dans l'église on a bah sinaye. Ngana yeba kite ke bah chrétien na mané ko mona o bah za bah faux chrétien. Moi je voyais mes sœurs comme bah on mona ngake. Eh Lizarazu, nzamba lingi yo nzamba lingi yo. Nakaseki bah za bah sala nzamba solo. Nakaseki bah za bah saint. On a eu comprendre que tout ça papa mon côté nabi mais ma kambongo etambola ndengeni nabi Seigneur aide-moi ton a comment comprendre ba nyoko linga pasteur a bloqué na mukanda na ngai na sali 3 ans na récépissé so na gela prophétique ba pesa nga mukanda te so na lala ya yibinga saki na ngai mona lotaka ya yibinga saki na ngai dona to fungola misu te besika to tsa makolo makambo tozomona oza batu so bakeza lokuta oto yoka il y a des choses ezo sama na mokili oyo so to fungoli misute un jour to regretter même pour na bana na biso pona sika ba otsa biso maboko esika o bazo sambelela biso to pona ba église malamu o nzamba zali keba lesusu na bateme nga nzamba la kisa kuna eze sika nanga ese ndoto lotaki nzambe mutala kisa ki faut nzamba confirmer yoti faut nzamba confirmer na ndoto 2 fois 3 fois nzambe faut confirmer yo koma kaso la lolo tiko za église na obeta boko biki nzamba lobeze sika na yo ngape na kanisa ka sika mwana eze sika nanga meza ke sika nanga te meza ke sika okay balinga ba détruire ki bonzambe nanga bakanisa ke nzamba benganga ya lokuta bakanisa ke nzamba benganga ke ya lokuta ke na sela nzamba lokuta bona zonga na mokili na kufa to fungola misu so moni batu ba ko leka surtout bana basi ba ko ba vérité mususu za le musuke ba bize na ye mingi ba kosiye libala akokita krake mususu pesa ke ayemoko musala ya satan wana envoûté pour envoûter rapé et na ba biloko musu ba zwa ke faut bino mo sepela ne mingi bo tomba amoureuse ne bino tout siko énergie wana ezo tombo lezo benda batu ngana mona kiango ngana komeko loto ba ndoto pasteur abalinga na moloto nga pesa ngati na adresse na ndoto 85 côté na ngana vanda liko kuna 85 pont Cardinal na la muka na tongo na ko luka adresse wana faisait très attention na l'église bozo kende moi na nzamba za la séduite parce que lobi baba moi na nzamba za la séduite parce que yoki matea kiba matea mikolo et séduire batu na ba ame wana bolobaka ma mikolo bat boza la séduit moi passage au théa zena c'est la bilonde basalaka bo excusenga bien-aimé dans le Seigneur et si ka ovandi nzamba lobi na ngai ozane loko moko kala te nzamba zo débloquer ngo dit amen omona yo poza séduit okipo tembongo na kata pani amen ndeko na ngai ko vande si ko vandite nzamba okota likambu na yo kana butwa lelo ba o séduit bino na maloba o na zoloba omona toi aussi tu es séduit omona outaki no na ndaku no zana ba poami kine de jour la mama nzamba ola sanga libote etungisa yo yo maman mais nzamba sa changer makambu to na libota na maman nzamba sa changer ko banga te o bango bakanga ki mona toi tu es séduit. Tout ça c'est le jeu du diable. Ba ebi ke congolais lingi kake famille zana kindoki bakanga yo maboko neza ko kauka bima libulu bima na prison vous êtes séduit na jara maloba wana c'est ça que bazo zwabino merci Jésus yo bazo zwabino yo bazo détruire bino to kufa na Yesu to seka na Yesu to banga seconde morte bana nzambe to banga sous seconde morte mwana nzambe tout soka zo telema zo décider que makila Yesu futa nyonso makila Yesu somba nyonso à qui j'aurai crainte qui j'aurai peur tu es libre babi celui qui croit est sauvé. Bible na biso bien-aimé dans le Seigneur Bible na biso nde eza clé na biso
bolimbisanga clé yangoyo makambo nyonso eza na kati awa ya bible nde eza clé bazozwa bino na maloba ya lokuta batunaka bandoto na olota kolotila msu ndoto o nzambe alingaka pambolo ntango yo oki opesi obinaki eloba na papa yanolanga ndoto nde bandaki kosalanga. Dieu m'avait donné le don de vision, le don de voir des choses. Nga munako nange kangamaka te nakanisaki bato nazokende bakosunga ngai ntango nayoki koloba bakomi kobundisanga plus bénédiction koka ozala mosezo ya bango bakangi yango. Faisez attention na bandoto na ona basonge na faisait tout le monde akotia maboko te nga jour batianga maboko jour babebisaki ngai jour batianga maboko jour banga balongolanga kibonzambe baetufe nga nalali baosenga nga misu na nga tolingi tozwa misu no topesa mutu mosusu. Bosala attention na bandako bozokota na l'église bozokota. Faisez très attention. Le cœur de l'homme est mauvais. La maman elle a entendu parler avec la famille. Le cœur de l'homme est mauvais. Bakoma kolinga ba enrichir bango moko. Yebisanga mutu nini azozanga azangi passeport à l'église va sombele passeport. Mutu nini aboka déjà ngunda ba pese régime l'église va foutre les avocats. Ben les enfants de riba ola la libanda. Bambongo bazuzo bakoyiko tonga yango même les enfants de nabeni bato ba souffrir guerre eza. Est-ce na mona ta passer moko sali mbonga bi ke tozo tinda na beni batongela bango ta batante. Tante oté akabe bato ba lingaka te. Moi les gens même pas. Les pasteurs même pas parce que je dis la vérité. Nzamba abenanga za nzamba lokuta te. Nzamba abenanga za nzamba ba jeta za nzambe o abenanga pona sauver ba ningo bazana mokili. To fungola misu. Mingi tozo mona na l'église oh c'est des faux. Bazo teke la biso ba Jean, bazo teke la biso ba Matthieu, bazo teke la so Thomas, bazala kutu te ba mona même pas ni Matthieu ni ba apôtre Paul. Mais ils sont là pour détruire. Au monde en de commencer que dans l'église na photo de profil ne au lieu de ça mouba ne ba na atie pasteur. Mais aucun jour pasteur a photo na yi atie na kati ya Facebook. Oh c'est mon daddy. To boite qu'il faut respecter les pasteurs. Mais pourquoi tu veux prendre des photos des pasteurs tu mets dans ton profil? Pourquoi? Et là, on a une obligation de faire gêne de prière en bande de Konangai. Gêne de prière comme ma fiche d'internet. Et pour ta Bible, dans Matthieu, si c'est ça, que ce moutazan a gêne de prière à l'obana moutou, t'es aïe nan zambé. Mais bon, on va comment gêne de prière à tiens, on affiche. N'a pas dit que Batebele baza basilike. Gêne de prière comme affiche parce qu'il faut aller prier tous les jours à l'église pour mettre l'argent de ma bonza. Mais si on sali gens de prière tous les jours, pour pas prier en église, va faire ma bonne. Si on va tomber dans un bon, parce que les gens qui doivent, il va se travailler, il faut que nous sala ko sala. Si on tous les jours, va tomber dans un bon au lundi, ya ma bonne. Si on bon ma bonne ne kenda wapi, pasteur kufanzala te mais yozo le lanzala. Au comité chômage, yozo la ba futo a Sédic va futo soki 600 on a vendu ko bozo landangai. Au tembon a sali 150 au tembon a sali. O saba course na ndaku 200, o futa électricité, o futa mai, o tinda na kini 100 €. Après le lit kozana molima pauvreté. O ça déjà les prières 21 jours, tous les jours tu vas aller prier à l'église, mais après 21 jours le l'estomac monter boye langa miliki. Nzambo alobaki moi j'étais pas envoyé. Je ne prière eux en malama za ko tambo na obanga nzambe. To vivre na ignorance, bana nzambe bazala ali soute ya solo. Bana nzambe ba koma ya délestage. Banza vraiment vivre dans sentiment. So hôtel bon on a Facebook et tout baza na ba prophète. Na ba Facebook nyonso okaka c'est mon prophète qui dit des choses. Oh mon prophète nga za na serment boye ya sambela kama ye vini za ba prophète na kini. Ba prophète ba yebisa pe ke ba pasteur baza na kini mi bala ba célibataire. Les msusu moko ko bala ye. Parce que azana nzambe mais aoye ba grandeur nzambe na été. To ye ba nzambe to o abenga bisote. To ye ba nzambo apona bisote. Toma ko banga nyonso à cause mamba otia biso la mutuna ba faux pasteur. O mona kafar au nom de Jésus. O mona pouko au nom de Jésus. Mutatalo mabe au nom de Jésus. O banga pamba ba benga ngo crise d'angoisse. Donc on a des babokela nga crise d'angoisse, je prends plus les métros, je prends plus les trains à cause que pour nzamba benganga. Bo sala très attention ba nzambe. To bimana makambo aveugle, aux aveugles ya ko tambola mozo tout à la l'église, tanta l'église boni yo changer. L'église boni yo change nga benga ngo église te banda kwa banganga boni yo koti sambela nzamba opeso église malamu sambela nzamba botala apôtre botala ba Pierre na ba Jean il demandait pas l'argent mais le nom l'église au quoi il y avait un faux pasteur a benga oui servant de Dieu Dieu t'aime beaucoup hein nzamba sali grâce to kuta na metinda dini na Belgique
Oui, maman Clarisse, nana posa mbonga garantie. Ngamo na ofana ndako mkie wande onaande na ote ya binobe na ofana na ndako mkie. Nana posa na déménager mais ba osenga mbonga garantie ba ebi état na opacité, ba eba moment dire que non le katé parce que Jésus-Christ c'est Seigneur. Ba comment penser na bango moko. Ba comment utiliser biso. Biso to comment ba patron na bango, ba comment ba salarié na biso. Biso ba comment ba salarié. Donc nous to comment il faut to fouta ka bango. Ole ba sambela ta nzamba solo, nzamba benira ka bango, a benira biso mais bon sambela so nzamba lokuta, siko ba enrichir na mitu na biso. Yeba ke l'église soko zo pesa ba dim tembongo, tu sais que so za likam ke ba sambela lo malamu te. Pe ozala mal aimer l'église, donc tu dois donner l'argent. Tu dois donner l'argent. So zo pesa mbongo te ba olingote. Makamona banonga na moni nga kende na église mo ba sabotanga bandoko nanga ba bina nga kenzamba liba delivrenga ba osambelela nga molima faire sort molima fali molima Willy Musheni molima Franco molima Dingo nga na simba kisa Franco ne Dingo na ba Willy Musheni pour moi que y a des églises soko zo pese le côté tié humilié ba comme so ti par terre yo to mona makambo ezoleka oyo to kama ngote to mona ba frère oyo ba bunga na bango to kama ngote eza partout. Na poto a eza na poto o soka église ba sasaka na bango ka ba démon soko pekisi bango okomi ennemi na bango soko pekisi okomi ennemi ngana na Dieu m'avait fait grâce, il y avait une ndeko moko azaki malade, j'ai prié pour ndeko, Dieu l'a fait grâce ndeko abiki na pekisi ndeko na place mo ndeko kende ndeko aboyi parce que bazo chasser ba démon toko bando chasser Satan na lelo. Les aka yesu mtoka ngati na kata prison ya vie ya libela ziki na moto. So za mwana nzambe diable il a pas de pouvoir. Ndeko na ote nazo partager na bino boy na yebi ke ba yo omega tout à l'heure mais ba okota te bazana place cité. Parce que balinga kutu te na yana lo ba vérité. Balinga te so ba balinga te ba ke ye façon na mokila kufa. Na ozonga na mokili ndeni parce que c'était déjà écrit na za prédestiné na za ya nzambe. Tout le monde a ignorance. Oh, tout le monde a besoin de internet. Oh, bah, j'ai na bango ba diable pour ba détruire biso. So za mona nzamba solo, nzamba osunga yo. So za mona nzamba so nzamba osunga yo. Tout la piba nzembo to yo ka nzambo to ka ngona ndenga sentimate. Tant on so quand il faut sentir qu'il y a un esprit de Dieu dans ta nzembo wana. To ka te parce que maloba lango za kitoko, za nzemba profiter, za nzemba we ratin. Todo zana mo kitoluka ka we katolinga ka kofo yena nzambe o mona ke banzembo na ba o mema ba rumba nzamba ko mona rumba o parce que David akanga liputa akanga ke lamba na luketa balusaka to bima na ignorance o mema so na ignorance moko boye po ba aveugler biso yo mona sana bati msusu azana libala ezo simba susu parce que banda o kende église di lundi bitikana ke ko kumisa nzambe na ngai. Na Bible sika ni bakoba ke église lundi au lundi, jeûne de prière au lundi. Oko sa jeûne de prière les loti mukolo yeso ya so zo tambola no ka bien te, y a rien ça va marcher. Discipliné ka vie na yo. Tambola na obanga nzambe, boya ba relation mabe. Moi je suis pas parfait. Je suis pas parfait du tout. Mabe oto boya ko sala yengo kangama na biso mais to ibaka ko tambola na nzambe to banga ko kangama na nzambe parce que ba ofinga ba humilier ça fait rien ngana za pona sambela na bandeko na zomona ba finga kati lelo mabolongo na ngai fait prière pona bango Seigneur ndongo benga bandeko wana benga bandeko internet benga baninga na ndo tambola bon c'est ça que les prières les enfants de Dieu to sala to zana te poto to finga. Moi, j'ai pas venu pour nous finga. Dans le lobby, où est la vérité, où est le canal d'église, où est le canal internet. Il y a beaucoup de faux pasteurs. Il y a un peu de vrai. Mais bah vraiment, il peut pas comme qu'on déroule, pas comme une complace parce que bah surtout là que kuna na ngambu, sali miracle, oui, sali ma sœur, Dieu te bénisse. Si quoi bah oh bah benga na maki ya solo, bah comme une complexe. Po ba komi ko tala na télé kuna ya tondi sakabatu. Ba komi ko tala na télé que ya joa kabatu. Ya omoni ba komi ko benda bango na ba monde na bango ténèbres. Omona pasteur bandaki bien. Asala kana kenda ka kayu. Omona pasteur a dérouté pardon na français balobaka. A komi ko senga plus. Place alinga comme lokwa ba nyinga wana.
Au moins l'église bandaki nango bien. Mais pasteur comme obligé no ke botsambonga belé pour somba mbonga bosomba sale. Et pourtant mamanza mizamba pesa ka vision pesa ka provision. Koko ma pasteur bandeko nanga babota maranango. Koko ma mwana nzambe babota maranango. Mutaya akamba la moko takwe mwana nzambe parce okokate ozonga na mokili okweya. Eloko bomi ba na nzambe mingi za théologie. Ba pasteur o basali théologie mingi ba komi ba pasteur ka bango moko sa benga bango. Do monike ebomi. Ya nyo sote baza mabe. Mais théologie vraiment ebomi makambu nyonso na makambo nzambe. Mais na ebe te Jésus Christ Seigneur, autika ba ne ba périté. Autika ba na eba kweya te à cause makambo mokili oyo. O tout o mona ebunga na ngolobi. O tout o mona ebunga lobi. Mais Yesu abunga to, il a reçu le nom dessus de tous les noms. Tout genou fléchira devant lui, toute langue confesse qu'il est Dieu, il est Dieu. Tout vivre dans l'ignorance à cause de ma mbele sur internet. Michael, comment est? Michael soy kalamba ya saliboy. Penye la saliboy. To lembi comme qu'il y a 3 semaines. To bi mana ignorance wana. To zonga na makola nzambe. To zonga na makola nzambe. To zonga la ko prier. To zonga ko solana nzambe. Pour 2020 oyo, mama nga na kangi na nga bénédiction na ngai. Nga na simbi na nga oyo nga nzamba pamboni nga moi oyo. Bientôt je vais témoigner bola mo nzambe. So yo lingo zaka na distorsion ba penyele ba maiki ba nani kuna do na nga bénédiction e ko leka. E ko leka ke na côté mususu. Ndenge Jérémie 17:4 lobby, tu perdras ta bénédiction à cause de ta faute pour rien. On perd des bénédictions na yo. Saisir bénédiction dans le nom de Jésus-Christ. L'on a ignorance, il y a des faux, minzambi. L'on a ignorance, ça va faux, mais monsieur le can internet. Bima, l'on a ignorance, wana. Bima na ba ignorance, les kawana. Bima na katia distorsion, bazo distraire biso. Bazo distraire, so ayebi makambazo sala ndekunanga. Ba yebi. Pe baza pe batmo, baza batu ya kilote, ya fier, botika komuna bangba lekate. Ba s'excuser. Bakoleka tu balobi ke basenga ka pardon pa nzambe. Bien sûr il faut demander pardon na nzambe. Tant to ya pa nzambe, nzambe salanga grâce, salanga faveur. To senga be faveur d'homme non parce que c'est nzambe salo faveur. Tant que luka musala faut pe mutu na musala patron ndima pe bazoyo. Mutu azamo na nzambe le kaka na forcer bino ba na nzambe bo pardonner. Moi na nzambe ko ka sonde nzambe benga biso esprit ya timidité ta. Biso za ba na nzambe so salima be oleki. Même nga mnote ya bino un jour l'aime su yanga pe ko bima. So nzamba senga grâce na bali abi ke ex nanga azape mutema be un jour pa ko sala bon mais ndé sanga passer parce que ils allaient passer. Moi nzambe tout ce qui ba bimisi mabeno il faut ya ko senga pardon na bande ko no ba nzambe. Mais ce que bon ke baton ba senga na pardon te ba agilité. Ça veut dire que ezana likamo ko ele kana simana envoûtement. Ba on voûté bino. Bah on faut pas sambela baza batala ka biso ka affaire à Peigné, affaire à Mike, affaire à Michel, affaire à Boy bazo distraire biso makambo tunga na yebi ona oloba na bino quand na zala ki lizazu ba passer wana nyonso so na tali Facebook na nga oya mama Claricité oya za ya page oya mususu wana so na lobby na bimisa ba capture ba message nyonso na ba passer mususu ba la poison mais je peux pas faire ça. Yango faut bozala na yele na l'église bozo kende. Sambela nzambe ame mon église malamu. Moi les gens l'église balenga banganga. Mususu babenga ngati. Mama Clarisse na tsambonga jeto salela nzamba ensemble. Mais nzamba benga nzambe o tsambonga jete. Mususu babenga tsambonga je. Mais lelo abwakeli ser mbasu. Kaka ser wana ona pekisa ke okende église wana te. Non, ya pas obeta no li solo. Na pekisa ok église comme mutu bishop. Na Bible bishop e koma mi wapi. De lo sert à ça que bishop a boit qu'elle y embassou. Parce à boire qui base à la moisse na mobile. C'est pour ça faisez attention. Faisez attention. Na ba mandat bozo kota. Na ba sika bozo kenda ko semaine. Faisez attention comme bozo ta na internet na ba YouTube. Ba muso totala na YouTube no monika bota bino mote. Na pas satan na kuna ba vandi bino eza kwa na cinéma. Ba otala bino ba kama botala. Botala bana o Yesu akufa pona bango. To pesa Yesu ni. Maboka Yesu zo saigner pour rien. To le lisanzambe. Et pour ta sala biso na imagine sala biso tellement bien mais biso do pesa nzambe mko à cause de désir mokil. Internet est comme la biso drogue. News de stock ma so drogue. Mon okena news de standard abat basa 14 mais la news de sabat ba kota lem sous 1500.
Omona ma ami setani na bi Seigneur. Et pitié de nous. Yesu yo ke la biso ma. Omona na ba homme de Dieu. Na ba o so ça bazana kati ba otala. Mais ma nzambe ba okota te. O eza vérité ba okota te, mais o eza satanique nde ba okota. O eza na distraction nde ba okota. Ba nzamba solo to bima na ignorance. To bima na ignorance, la royaume de Dieu ça existe, l'eau existe quand konanga. L'eau existe quand bien aimé dans le Seigneur. Nga na la mona sonnette sonna na matoi nanga. Sonnette sonna ngli na matoi nanga. Na ko ba benga nga Clarisse, la royaume de Dieu approche. Abi moi je suis déjà là. Abi na yo sonné na ba porte ça ba te pona ba kenga Yesu naza déjà. Tout ça là très attention. Tout ça là très attention tout bima na ignorance. Tous les lama wa nzambe ke nzamba face kombo na biso te na arbre de vie na livre de vie à cause de ignorance. To surtout kaka bo moi to tikali. To surtout kaka bo moi to tikali. Na koma sona la na lamuki na kumisi nzambe defona banga kala mususu. To non si ça na bino loka bo sona le susu pardon pa nzambe. Parce que là la ko lamukeza habitude zangolu. To bima na ignorance yo to do vivre. Yo lo boza mwana nzambe mokanga mina mabe. Ngande ko na bino na mona kina bi na ofanda ka sel bondeni ni bali ba olinga nga bango te. Na meka relation. Mais na bi mais ngana za musala nzambe. Moi je dois se marier, mais na ko kozala na copain te. Parce que ça 5 choses à 4 na ngande mutu interpelenga na za ko obligé à s'arrêter. Pour il faut tous na crainte en nzambe. Faut na crainte au banga nzambe. Tout on na crainte en nzambe te. Tina ni to sel en nzambe. Moi en nzambe tout faut na Saint-Esprit 4 nous so sel mabe il faut on va sentir pas si moko boy. Le ba tindenga vidéo frère Michel Makemba. Na linga zo na tindela on mutu. Saint-Esprit bando to kisanga na kati ya mutema. Na mo sentir on die na beli. Na biti na otsate. No mo na ketia na Facebook na maman Clarisse na tie Colossiens 13. Quand la Bible dit aimez-vous les uns les autres. Si on donne non seulement il faut la pardonner. No mo na otu ko tsango kuna. To bi mana ignorance. Ba on va yeba ko tra bango lola te. Eza batu mususu ke to yebi ma c'est des satanisme. Mais biso to zana pona ko adorer banzemo na bango. Pona ko yimba banzemo na bango parce que ça na maloba kitoko. To so ko sana ke to tia marque la bête sans le savoir. Église au bateau le besoin ma beyozo comme ça que non mon pasteur c'est un vrai pasteur ngana yebi. Na peki ça ka bande comme sous bon ya frère mon oh ba ben que pasteur comment il s'appelle auto bala moi si bande ko na bimi na kati église na peki c'est bango lo baye papa singa raison. Il y a des choses dans la vie il faut yo avoir nzambe pas ya bateau mokili. Les hommes comme ça ça nzambe olo no que moi j'étais pas envoyé là-bas. Mais so kenda ki c'est trop tard. Tout dit mana ignorance. Qu'aucune église c'est parce que batondi. Qu'aucune église c'est parce que muninga beno que non mais mon église na biso aucun dotala ce que za malamu bien za mabe yomoko o jijete. L'église alelo comme tant on comme na porte ba ju possession ba comme loto ba ndoto na bango. O pasteur amemela nga minde ka memela nga sika za sinini. Yo kan sika nzambe mutalakiso vision zo kan nzambe te. Baké longolo ki bunzambe na yo moneza batu mingi merci je dis a comment ko sambela a triki vie de prière zongi na mokili parce que a tiaki ma colonesi kamabe. Donc il faut faire très attention. Faut ça vraiment très attention. Yo nzamba bengi yo o le o sambela nzambe ameme osika malamu yo ke sika mabe ki bonzambe tu ba longoli yo ko ka kutata kute loko tata ko sambela te. Yo zongo na ba mingi ba zongo na mokili o mona zongili ba kwiti. Ne basala kindoki na butu tous les jours ponanga ye fu ba réclamation na bango ye fa zonga zaka biso buta bosa nke muta zalaka ya bango zaka lizarazo mais Marie Clarisse azalaka déjà ya nzambe parce que na kufa na Yesu na se kwa na Yesu ziko yo Yesu abengi yo omona au lieu au sala pa bo eskizanga bato bozana na ba avec l'état Dieu va vous faire grâce bato bozana na vie église na vie à libanda na yebi ke dérangement de rebelle. Nzamba bengi olu karama nzambe mais yo saki okenda église dimanche otie en direct ba mono za église apozo nginda ko kena ba vie ya mabe non tant oye na nzambe même s'il y a des choses que okokotika te faut senga nzamba sunga ka ndana ndalo ba nzambe to zana mokilike na okufa te na okota lola il faut sala nga grâce na okufa te na okota lola nga na osalela yo ndana za mona oyo na koli na pasi
na koli ba okanga na makasi ba koselanga makampola za mo bulu ye foza zandoki mwana ba omemuna ndoka tata mobwe ba omeliso ba maya ba vert menzoka na zaki na nzambe kati nanga mwana bakanga bakata ba nzolo ko na makasi bakanga mo bakato ba nzolo ba kotso biloko na nzoto oso za randoki fo kufa ba meliso ba buta ba mai papa na mama na poto menzoka na zaki na eloko nzambe yo moni kena ba église ba koka obebiso eza kati na ngate ba fini ko ba dra ba bengi ba tu soki ba binza me ba bossa na komba muto ote comme les ara Thierry ba fini ko dra ba tio dra molili dra mo ka pembe ya bandoki ba tie yo fukami o mutana ndo salo yebite mena zaki ya nzambe yongo soki ba nzamba bengi yo il faut tout laisser. Ils ont la place msupe boy na oko kendo boy na yo. Ndima banga kenda pa mona subo ke matanga na baningo vandi ba omo emilie yo. Alonga kuna osambela lokuta. Omuna osambela kana mtema nzambe sunga bango ba ya lokwanga ndena ya parce que na ignorance. Na yeso bazote ya yo nzambe olingite olinga sika oyo fo plainza la mokile zala fo lata sapo benda suke bele ba mona yo. Nzamba tala kati na biso. Nzamba tala alibanda te. Mingi bazo tuna nga pourquoi nazo bala te. Pourquoi bolingi na bala mobali oyo alingaka le arataka nga na mokili na ko na bonzambe alinga zwa nga pa bebiso za kati nga. Libala ezelo kwa vie. Libala ezelo ko ya vie. Un enfant de Dieu, il faut ça la choix ya malamu. Un enfant de Dieu, il faut jouer temps ya prier. Nzamba sala mwasi na mobali na ye. Yongo moni ba couple belezo kabone zo beba mona na msu pasteur apometa ki ye libala ba abize na ye pasteur abali ete akosala la pasteur vidéo mona nzambe joata na yo koka mokili soni te ba mabala mingi to mona biso nga benga ngo ba prématuré ba bébé prématuré po balati liputa na libaya oyo kokana ezo umela te mais nzambe tanga pesa oya ye apesa po témoignage ngana za témoignage vivant nzambe nzamba longoni ngana mabe atenga na bolamu donc na ngana sambisa komba nzambe te yonge mabana nzambe to linga nzambe mingi Dieu merveilleux nzamba za malamu so yesu atiwe bolingo kati na ye mutako longola ngwa zate ata okeyi me ozonga kaka epa nzambe yomo lelo na ngana partager lelo to bima fomana ignorance ya internet ndo mone memi ngai ti na loba mamba vi na ngamuke pona zana eloko nzambe kati na ngai na uti musika yona ka olobela nzambe na tutaka tolo liboso ba il faut beta soki na simo ke liboso te nga beta ka liboso pona kenda liboso na uti musika un jour nzamba va permettre c'est pour bientôt je vais témoigner la grandeur de Dieu na témoigner bola mo nzambe na témoigner sika nzambe azwa ngai na témoigner sika na uta makambo on na mona na vie je dois parler pour mona ke nzambe o ya nzambe biso ba oso tozo ba sida te tozo ba ladi te parce que yesu akufara pona biso pe ase kwa pe pona biso po ba piège musu ba piège biso na biso nzambe te lo tozate ba mibali musu ba tinda na biso na biso nzambe te tokufa ba titre musu ba lati sa biso so nzambe te tokufa surtout nga ba pesanga ba titre tu ya mokili likola jalousie ya baninga ba lati saka nga manto o ezaka ya ngai te balati sange lamba o ya ngai te balati sange lamba masumu elamba ndumba elamba mabetu balati sanga bizaka elamba na ngai te bapretaka nge lamba na bango sabatu na ngai haleluya bapesaka nga veste na bango sabatu na mutakela ka ngai me babosana eteke nzamba olongola nga manto wana Joseph balati saka manto ya masumu mais Joseph manto wana elongwaka na prison Pharaon tonga bimaka soki yo passa ba étape lokola ngai soki yo basala mabe mingi na vie lokola nga keke soit na famille kolela te za na temps oyo nzamba fixa na vie na yo nyonso elongwa esila muto bando mona oyo sœur Clarisse osala kilizarazu c'était pas moi na leka ba vie difficile nga pona koma lizarazu nga na yeba naka déjà parce que nazaka déjà moi si kitoko à cause ya envoûtement papa mwana nanga kusha tinga na mwana demo na maboko na yeba ke loko osala te na koma ka perturber na zaka na mutu te o ko cadre nga ko pesa nga conseil azala kate
baninga na nga na liaka na bango kotiolanga na kikutu apona loba makambo te mais je sais pas pourquoi nazo loba makambo baka batiolanga ba critiquer nga nde memanga na zala lizarazu parce que oza non jeune fille ozi mobali moko alingi yo aosalela yo nyonso bubwe makile komo sila esike kendaka boyebi te vie de prière pesate moyonda olinga nzambe mingi moyebi pete ke il faut prier bo sala boy mais na moment on a koma lelo ko ko sala mati nakutana baninga mabe baninga bandoki tolata na ti ba caleçon ti ba bilamba yo mutu soko landanga ko zaka na plaisir te ya muningo yebe ta damine to senga ke bilamba muningo yebe ta damine to lata ka caleçon na ye déjà moi na nzamba ko lata caleçon muningo sala tite ngazaki mosi o bande ko linganga mingi na bana mibali baninga amona ke toile nanga bamona ke zakati nanga déjà combat nange bandaka déjà na place na utaka déjà na Afrique naspona zaka déjà le monzambe mais na yeba te na zaka ne loko nzambe bandako pe bandako tambusa nga wana ote yaza mwana mobulu frame mena ndako ba melise lumba soki ba lemba to amunaka o zakati nanga ya omuneza ba faux passer mususu bayebi o zakati nanga bayebi o ba omona lelo mais lobi nanga bayebi te do moni na kuma demander ngazamba benga pona sele ya lokuta te pona sale ya solo ya oso to moni mutu na mokili aosa mabe to kizaka ete to prier pona ye moi il y a des choses que je faisais na ye ba inanga te natala ba video na mutu na bi ngamna ndo sa makambo pona bande ko yeba te balungulenga mémoire ba effacer nga mémoire bi ke ye il faut to baby ça y est memeti na liwa mais so botel ba video mi ndo sala na ndo taka komba nzambe j'étais attaqué par des maris de nuit j'étais attaqué par des sorciers j'étais attaqué partout mais yesu azalaki wana même si na omela diamba yesu olo balanga yo kate yo liko sambela te Clarisse so sambela to okufa ngabi oza ba diamba nanga il était là pour moi na vivre na vie na mutu moko te ayebi la vie na ba vie mususu c'était tellement trop dire mais nzamba bombanga na pasa mwamo ezaki pasi na vie nanga outu ko bota baninga ba olo ba joyeux Noël tu papa mwana na kufina beba 1 mois et demi na maboko zwe belo ko sate mokile zo finga ngai ba krelinga makambu kena ni papa na mwana na ngai mutu banzo ninga na ngai ngaki bonzambe na yebite na yebika nzambe fo sambela ka nzambe batela ngai na elimisa ngai esili ba dimension o alelo na yebaki yango te na yebaki lo ko sala te na komi mutadiamba Jambe matike la maman il entend parler na komi ki mutadiamba na bébé na maboko zo yebate otala bébé boza yo moko uzu yebate mututu batutu batikinga mutu na kenda ka yedenga indeko abenga na ngai ngana beba mukela musanga na 4 na poussette bimisi ngai na ngova na musika na mat la jolie eloko osala exact na ebelo no sala te na mat la jolie zo zangelo ko olia otokufila mobali sika ozoyeba te ndongwe ko sala ngake na komaliza razu njoka nzamba linga na leka banzela wana pokombo nzambe tombwama to seka batu te so moni muto osala azosala mabe na vie faut prier pour na batu ngaza na batu ba prier bike ndeni fi akusa magamba bwelo ni sala fi yo boyko batu musu basambela nzamba so bande ko prier pour na ngai nzamba lobeli ba mabite nzamba bite ye oza musali na ngai wana ngapi na yebite mais nazaki déjà na dans vision nazaki déjà na dans prophétie katinanga mais je savais pas comment utiliser ça na dans zongo kaka bandoto normal mais nzambo azanzamba mawatika kingate j'étais humilié partout batenga kana news de ça wana ba finginga
nga na zo batelo roni ne linga bi na mwana boy papa kufi na osa ndenge nini na osuka wapi ba ofinga nga mais son nzamba permettre na zalo obligé na témoigner grandant nzambe na lo bandenge na kutana na papa na mwana wana papa na mwana na ngana ndenga fona zo bija koloba parce que j'étais humilié en 2012 makambo bat ba kosaka yango te il faut que na lo ba vérité peut-être na lo ba vérité et au sala batu mingi pasi na sofara mingi na vie na ngai siko nzamba boina tikendeni na mutu la musuna sina kufa babomanga bakundanga siko nzamba boina tikendeni nzamba epargnanga na mabe batu boni onga na tambo na baona ebi baza malamu te mais nzambo abikisanga na belaka te na kota hospitalité na ba opéranga te na vie nzamba salanga ba grâce o mokile ko salanga ite fiyo ba pesaka ba titre tout ba latisaka ba manteau ya molili mais nzamba zu ya sukoli tant au monde longi ya moi si elle le 9 mois soit zaigona c'est pas les mêmes visages tout ce ka ba tout to bima na distraction nzamba changeaka mutu nzamba zoka eloko ezana tina ta pesa ngo tina na commençons na koti place mama Clarisse assis-toi emotion zaki fona tambola na denda bo mona nzoto po milimo esenga ifo denda mais nzambo azanza mama wanzama ya oya benga ngai akomisanga na kinya apesanga valeur apesanga respect alongo l'image baninga ba baby saki po baninga baninga ke na avancer te na bonga te na bala te na saka mutu likolo na ba réclamation à libota mais siko le problème que ba yeba ki programme nzambe te nzamba yeba ki il faut na ya et comme ki temps pour le monde atene ba manda ko réclamer il faut to benga ekoto pour so to tiki ya bongo na mutema il fallait kufa ya ko sala na souffrir ndoko na ngai na ko bongo na mutema na ngai il faut na prier pour na revier bisabino na si y a beaucoup de gens ils vont pleurer ba olela. Mais il faut remercier seulement Seigneur. Pour la jour on peut sa témoignage dans batubele ba olela. Non na leka na lobate. Bon na ka mutaote ya bino bwina nyo kama mingi na vina ngai. Na nyo kama mingi. Mingi. Na souffrir. Pour le olia lipe, il faut même so poigner et poli pendant 3 jours pas kokono moko. Papa la maman na poto. Pozo banga kuna oncle no zaka soda la mso obeto pozo ngata moza pa kokono kokono pusi nie wana ifatika ngo 3 jours 4 jours maximum. Soki nie poli ndo zokyo bwaki. Poli ala mso lipa. Nga pasa maman très dire na kini. Umona ke batu ba oya ba okize yo. Umona zotala kabwe. Ngana mapesa nga mtema olinga batu mingi. Parce que nazali na posa bolingo moko boye o nazwa ango te. Mama ye poto atinga mukie papa mukie. Koko nanga mwasi ako abota papa nanga ko ça l'appelle gentil non se rappeler te mais il était méchant. Mukolo ni ma sœur to ça soki nzamba permettre non lo bapona lokuma nzambe kala te par la grâce de Dieu. J'ai beaucoup souffert. Au moins aujourd'hui moi tant on soit pe mba pièce on m'a beaucoup de gestes joie qui nie abisi nie au pola. Imagine toi. Au moins sali ba full peu oxion pour que bois keli yango tant au bois que on soit obligé de mai au tien na nino tien na kombo bois ki. Ba o loko sans les savoir. Okoko po bois kanyo le même jour mettez-moi na kini boyebi ka banzala. A obombela bino ngo provision. Apparemment na poto ba yebite yo boka no ba nie yo batamu sako na ba bato na ba boatu bo kende ba boaza vilo ko yepo odinda po kufi uliazo ape batom ne me ya odinda ako tuna kata boatu biso passer un moment très dire jamoni mutu souvine eza témoignage face à kana nzambe sans nzambe rien ça marche yo to tika ko finga to tika ko critiquer ena mutu so azo se battre na vie ne fa réussir a yebi.
za mundu so abinga ifuna resi na mboko na ya yebi mutu alinga te ko bonga na vise ke yemo kwa yebi puka zo bonga te na omo bana nzambe soki na tanga ba classe nanga soki na zaka lizazu te mena bi non retard za te na vie nzamba linga na lekala ba moment oyo pona salela ye. C'est pour ça que j'ai béni le nom de l'Éternel. Na kumisa nzambe ton atala aller passer na je rendre grâce à Dieu. Na moi si oazalelo je rendre grâce à Dieu. C'est pour ça que j'ai béni le nom de l'Éternel. To linga nzambe nzamba za tellement malamu. To se ka batute, to se bla na ba bonheur ba ninga, to se na bolama ba ninga. Parce que lobi na biso simba mina nzambe. Ton nzamba pesa ka mutako boto la tie. Ton nzamba boto la ka mutako zongsa te. Nzamba lola pambola bino. Tant que comme moment témoignage dans na okomela bino na bisa bino na jo attend ko prier to kanga mana nzambe avant to la to bo sanate prière à repentance ya osenga ka nzambe pardon alim savez poto za ba sumu ki personne n'est parfait le lem na biso e sumu kaka ba penser na biso koloba na biso to lingi muta bala te to lingi muta avancer te to lingi muta trouver mobile te to lingi muta zo kimia te et on faut nous arrêter tout en makula nzambe mingi balobi ke Yesu aza mundele te tubi mana ignorance de mana ignorance ya ba bêtise ya ba internet ya ba maiki to mana ba ignorance na kambo zo ya o ba o distra biso to boya na biso ngo dona to boya so nzamba zala raté mais biso to changer te mutalinga inzoto lokola ngai mais to changer te Yesu azali. So Yesu azala ite me ego na umela diamba na whisky ndo nanga fana kat na bete mno lisolo moko suka na suka nanga tant Satan comme ko réclamenga na otanga komba garçon mobe comme Francis Matobo ya ko témoigner likambo na utaki boîte à bord na meli masanga na langwe na lobya ke tika na cimetière na lela bibembe garçon na Francis Matobo azaibe mutu fala edenga zo msanga pa na ngai amemanga tina cimetière à Saint-Ouen mutu na oke olele bembe na yebi yete bozo mona kwiti ndenge memanga batu ya diable nzamba malamu na 6h du matin de comme na cimetière na mairie garçon na Francis Matobo bazaki na Mercedes agaré bosa cimetière tina